Ouais, salut, salut, salut à tout le monde et salut à tous les mélomanes de la bonne musique, mes amis. Nous sommes là à Washington aujourd'hui avec une star congolaise que tout le monde aime. C'est sans polémique. Lui ne veut pas aussi avoir des polémiques avec les autres, mais Batouba, Takinaka et Makasi, quoi. Voilà. Nous sommes là vraiment en plein studio. Je viens de lui prendre. À chaque fois qu'il vient ici à Washington, on sait on se rencontre même pas, on se voit même pas. Mais aujourd'hui, je lui ai dit, ne bouge pas là où tu es. Moi, je viendrai, je vais me déplacer autant de kilomètres, autant d'air que je vais faire. Moi, je serai là au studio. Ici, c'est Alex Ntima, tombé du ciel. Akoya, Akoya, mes amis. Sans plus tarder, je suis là avec la queen. Mikolo boyebi ke na bali na bino so boyebi ke na bali na ochange forme kolia makambo to abime komi kama mère mutu fo asala quoi. Clara Boulaya, merci beaucoup. Afungola biso champ. Nous sommes avec l'artiste Ibrator Mpiana. Salut artiste. Salut Alex Ntima. Ibrator Mpiana. Oza mama na surprise na aussi pona na si. Nazalaki déjà donc ya forme namoni kaka ke oh apparition mystique ebimeli nga donc nayebi te. En tout cas, grand plaisir hein. Nasepeli me nini yo yaka boye bango na bamoko yo oyebi ke nga na bamoko mais soki okomi nga na bamoko ozaka ya kobata okima nini? The time is money. Donc temps eza cher awa impossible. Yo mpe nayebi moto babulo donc mpona kozwa yo problème. Artiste, en tout cas nasepeli ndenge osi mpona na émission. Merci beaucoup. Pardon na studio et puis nde nayoki bason oyo yo artiste ozongela na makambo oyo, mais tolingi opesa biso nano mwa explication moke. Ibrator Mpiana, miziki na yo bato tu babetaka masolo, nayoka yango kaka ndenge bato babanda, ndenge balobaka, bato babengaka bamaître maestro, babengaka oyo fale babenga yo. Mais yo moko ntango omitalaka etanke artiste, parcours na yo, place owuti ti okóma boye, nini yango oyo omoni ke osali na oyo nano osali te? Non, déjà œuvre humaine ezala jamais na perfection, hein. Tozwaka perfection eke tokóma yango mpe kaka te. Mais je dirais nasali mwa ebele nano te, nazangi nde ebele ya kosala. Donc on est en train de forger, tozobunda bunda du jour au lendemain. Nzambe apesa biso makasi na mayele na mosala oyo. Donc mais eloko na koloba, non, nasali trop te. So banzo détaille eza nde nasalaki sikoyo, bamoni yango mpe bandimi. Non, toza kaka na parcours. Wow, mais parcours yango ezokende molai. Nde bozalaki tout d'abord ensemble, les contre-maîtres. Ibrator Mpiana, okomaki ndenge nini ntango banda ya musique? Nde ozalaki contre-maître te? Ntango ozalaki musique wana, osala musique yango, yo ozalaki nani? Bana obengo nani? Nazalaki Yale. Yale, mais Yale eza mpona Modogo ya Barambwa ti yo okomaki Yale? Nga sikoyo naza Yale ya Modogo ya Barambwa kaka te, mais Yale ya Kadena. Kadena mo bakoma Yale boye. Bon. Université mo mpe eza bakoma Yale. Nyonso wana namoni ndenge ti nga naza Kadena siko. Donc ngai soki naoyemba, moto alekaka te. Nalingaka mpena donc note mabe eleka te. Donc Cadenatio, donc aventure elaka te. So tosala bulo yango, moni bato ebele banda kolinga mpe nde nayembaka mpe ntango bamoni sikoyo kilo ya voix na nga naobimisa na kilo ya intelligence aka trop technique, nde banda kobenganga sikoyo Yale Modoko, Yale ya Modoko, mpo nalingaka ye mpe mpo banda okanga nazoyemba ye trop, nazointerprete ye trop, yango mpe elatanga. Esi oyemba, oza mpe na note moko boye, esi oyemba Modogo ya Barambo yango oyo ya Yale wana, abengi mpe yo, afélicité mpe yo ke? Yabengaka ngai Mashi, yabengaka Mashi, Tato, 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 Tato Ibrato, yabengaka bo. Ibrato, descendance ya musique oyo ozosala, bino nyonso ba deuxième voix wana, ondiri boza na idéologie moko ya badeuxiémiste, parce que Yale ndenge ayemba, alobaki ye bastyle wana ya koyembela, atala baking Kesere mene ya nde bandaki koyemba. Serge Mabiala aye, atala baking Kese nde bandaki koyemba. Badeuxiémiste nyonso ya Congo ezalaka batala baking Kese nde bandaki koyemba. Ondiri na Congo tolaka na deux voix, voix ya Papa Wemba na voix ya King Kesere Mene. Deux voix wana mibale na musique ya Congo. Yo atanke artiste, ndenge ozolanda lilema na bango, elobelaka yo nini? Bon, nga déjà Natiki kaka oloba nga mpena nazala deuxième voix te, nga aza chanteur kaka, mais lokola ligne wana bapesaka nga ligne ya bato bayemba trop na bavoix basse, tondima oka deuxième voix. Bon, eza deux voix kaka olobi wana. Normalement tozalaka na bavoix oyo esala bamakambo, voix ya bato balanda likolo mingi ya vie na biso, Papa Wemba, ekumani mpe ya son âme, et puis na ya Kisimbi, le grand Kisimbi enene, mpe ya son âme lisusu. Donc ezaka de icône wana nde batika mpena batraça mpena makomi ya bien mpona kolanda bachant. Donc baza baicône, eza mpe bavoix iconique oyo etika mpena batrace oyo biso tu tolandaka matambe, bien que toyo biso toyo mixe mpe na makambo mosusu ya sika mwa nde babaka komettre à jour quoi. Sinon te tokotikalaka na babiloko ya kala. Vraiment, tokotikalaka na biloko ya kala. Tovérifie mo moke kitoko. Merci beaucoup. Tokende wana je ozaka ambiance émission ekendaka na baforme, place okope tokope, place okende te nango, parce na vitesse ya wana ndenge ezaka na minute oyo ata fâché, mais akozala na choix te mpo esandimaki. Tokende onga bon yale, yo ozaka chanteur, oyembaka, c'est-à-dire yo ozoyemba pentatonique ndenge King Kester aloba, oyembaka likolo, oyembi na se, oyembi kundulu, mpo soki moto azoyeka aoyemba yo, aoyoka yo, bato basepoza baquestion. Même nga moko nasepoza baquestion. Joyo sikoyo artiste oyo amipesi nkombo Mpiana, Mpiana alanda likolo, ye moto ya deuxième voix, mais nakomprendre sikoyo ndenge olobi ke yo oyembaka kaka. Bafan na corrige mpe mwa moke, nga mpe na corrige parce que eza monsieur le chanteur, monsieur le chanteur, non? Bon, bien que comme on avait un Watanabe, l'homme de l'homme de la scène musicale. Waouh, Watanabe, à toi. Nayebi kaka komona minute. Félicitations à toi, Watanabe. Donc voilà, piano. Oui. Olongwe yali, okomi contre maître. Bon, contre maître nakomi te, contre maître nazalaka yango. Ozalaka yango. Yo mpoza contre maître. C'est vrai, hein? Ah, expliquer nga na ndenge contre maître. Bulaya mpe aza contre maître. Expliquer na biso. C'est-à-dire contre maître elakisi ka eloko moko. Contre maître elakisi moto oyo azoya na nsima ya maître, eya second maître. Comprendre? Donc eza lokola nzambe maître ya solo solo eza Nzambe. Sikoyo lokola biso toa banzambe ya miki, biso toya na nsima Nzambe, toa banzambe bademidi eti toa bacontre maître, car le seul maître eza kaka Nzambe. Biso tuna mokili aya toa bacontre maître. En tout cas. Soki oki yango na côté mpe ya bachantier, bato mosusu bazalaka na batravaux ya chantier, bamonaka chef du chantier alaka bato siko bazala so chef du chantier aye te, moto ayaka na nsima kosala nini na ye, intérim na ye, babengaka ye contre maître. Mais normalement, parce que na contre maître wana eza na kati ya bachantier, tokomi na kati ya construction, mais ndenge nini ozwaki contre maître wana na cadre wana? Parce que baappellation, baterme wana eza par rapport ya secteur ba secteur d'attraction. Est ce que yo récupéraki yango ndenge nini? Te, ngai na récupéraki yango mpena na bonzambe. Lokola nalobaki, nazwaki yango ndeni batonga na ye, nasala carrière en solo, nayokuta bato déjà. Donc baza neti bamaître na nga mpo bayebi nzela. Siko bato yango nga na considéré bango bamaître, c'est que nga na deuxième maître, na second maître. Na sens ya bon, eza sens ya respect, sens ya koyeba ke il y a des gens qui ont vécu oyo tobetela bango maboko, oyo esengeli barespect ebele mpona bango. Yango naboyi olobaka nga mpe maître nde bato mosusu nga mpe maître, nga naka second na bango. Na comprendre, tozongi na point wana, mais omoni te ke tokotelema mingi place wana te, mais place wana ondire eza point moko ya démarrage ya makambo oyo. On dirait ntango yo oyaki na appellation wana ya contre maître, c'est que bato nakolobaki Ibrator a été mal compris, parce que bato bazwa yango na forme ke mayeso Fabregas, yo sikoyo contre maître. Donc makambo oyo ye azoloba etant que maître, yo ozocontredire ye. Nga aza na contre maître, donc contre maître, donc bato tu neti bango babanda liboso na nga en solo, naza maître, nga naza contre maître, naza contre maître ya Papa Chéri, naza contre maître ya Sam Chintu, naza contre maître ya Jean Goubal, c'est-à-dire nga na yo kuta bango. Bon. Naza contre maître mpona motu tu, mpona yeka te. Soki eza ndenge bato bazwaki, soki bazwaki yango mal compris. Bato bazwaki yango mal compris, parce que il faut to arranger babiloko ebele. Bafanatique, boyoki ndenge Ibrator Piana alobi, il faut toyeba korespecter et puis toyeba koaligner makambo ebele, tokobosana place wana. Ndenge awuti kocorriger lelo, même ngai natikala nango na motu ndenge nini eza bongo. Merci beaucoup Ibrator Mpiana, nayebi ke yo osala musique trop intelligente, mais olingaka no bapolémique te. Sikoyo yo okimaka bapolémique, zone wana ya bapolémique okimaka ndenge? Nanga nalingaka ngo makasi. Olingaka zone ya polémique? Nana mwana osali musique, nana mwana osali polémique. Okolinga eloko mosala yango te. Moso nalinga nde bolia dongo dongo mingi nde botya boye, nasepela fort. Nesi nga alinga bamusulman nde baliaka na maboko. En tout cas. Mais naliaka bongo te. Vraiment. Donc voilà. En tout cas, merci beaucoup. En tout cas, bafan nyonso ya Congo oyo balingaka musique ya bien, Ibrator fait bien sa musique. Merci. Réalité ezali, tout le monde au Congo, nga namoni artiste te oyo bagrand ya toute génération confondue balingaka lokola Ibrator. Ibrator, secret eza nini mpo bagrand babetaka lisolo na yo place yo okendaka toujours positif? Secret eza nini? Secret eza d'abord moni respect, hein? Respect na mosika. Moni makambo mosusu tosala biso biso entre biso bajeune, biso to bademoka elinga elingaka nango bajeune mosusu okosesa ngo, ah, nakosimba na bina file na bike, ah, entre nous bademokali, nakosimbana na bajeune ebele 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 baza na nabike, biso to bademokali, c'est-à-dire ta bagénération moko ekoleka, c'est passable. Mais baplace ya likolo nakomaka te, na respectaka makasi avec beaucoup d'estime. Donc moni ntango bamonaka eloko ya bongo, donc bazongiselaka nga pas sincère wana. Un po oza oyemba bien, mais so oza respecte, bakobosana mpe bakoboya, bakoboya mpo koloba ngo na miso ya bato. Donc nakoloba kaka koyemba na nga te, moto endemisaka, mais eza comportement na envers bato oyo baza mikolo. Cela n'empêche que entre biso mwa gauche droite, ah, wana biso wana entre nous. Entre bino sikoyo. Mais bagrand bamonaka kuna te. Parlant de Bina File, yo na Bina File bozalaka bien, namonaka tinaki bwalaka baproblème te, mais ndenge carrière ya Bina File emataki na ndenge ezokita, conseil nini opesa Bina File? Osali mabe, ekiteli wapi? Ti bato mpe bamataka baza wapi? Bato mpe bakitisaka baza wapi? Bato kaka oyo bazoloba wana bayebisi ngai ke te. Ozonga Ibrator Mpiana na question wana, ndenge nini ye azalaka na Bina File bien? Obike normalement nakozongisa réponse oyo te, po neti nga nakomi na thermomètre ya bato ya musique. Non, nga nani mpona ndolobaka ye amati, ye avimbi, ye akindi, ye akondi? Qui suis-je? Mais na répondre kaka mpo aza frère na nga, ye mpena nde oloba nde to yango Alex Intima, ye mpe aza Intima. Donc amati, oui, mais kokita nde naoyeba te, nga nazo reconnaître yango tamboke te. Ozo reconnaître? Oui, po omoni na mboka na biso bato bazoyeba koconfondre bamot, kocomprendre bamot na koemploye yango na place oyo ekoki te. Komata eza wapi? Kokita mpe eza wapi? Nayeba yango bien te. Ya komata na Nde babaya sila, nayeba makambo wana bien te. Nayeba kaka ke msu nabimisi nanu te, nayebaka bato mosusu baza na plus d'actualité. Kokita, nga namona kaka so moto akomoyemba mabe, voilà. Mais Bina Fila ozogangisa bato na na la scène musicale. Moto aosila ndenge nini? Moto abongo banzembo nde bato bazoyemba, osila te. Eza ba balangage ya bacorbeau noir bayaka kotiela biso bapique mo boye mpo banda osala neti ke omoni te, omoni. Non, certes, il est connu de tous que moto amataka, moto akitaka mpe. Sikoyo na yo, ntango ya moto, ntango omonake moto akiti, akiti, okamwa seke oza ndoki. Yo sikoyo yo mo mpe ekomela ngo te. Donc ekomela bato tu ya grand mboko tokomata degré mo boye ya mosu ya 100 degré, mais série mo boye opesi 70, tomona yango même na bacar na biso, même na batesla, omona minake, ah, charge mpe élimine, okoti mpe station, otie mwa énergie, ozongi. En tout cas, merci beaucoup na réponse oyo, Ibrator, parce que question wana ntina ye nango boye eza babiloko oyo ezalaka biso bato tozolinga to promouvoir bino, tolingaka tokolinga toyaka te na baquestion moko boye ebanda kokitisa so bino. Mais sauf que soki bafanatike bazoloba mingi, il faut tolinga toya toloba mpe tozwa mpe mwa éclaircissement. Kolinga kozwaka makambo bafanatike trop te. Bafanatike mosusu bazokosana neti afanatike, mais oka yo tuba. Ah, bato bakomi mystique, bato bakomi na bakombo, omonaki balex, bantima, bantima. Bato no babenga bango na bantima. Les amis de Tombé d'ici, les amis d'Alex Ntima. Nde aza na so amoni mpe soki Tombe dango mosusu abimi, bakoyokana te. Donc s'infiltre po asala neti toloba na ndenge bien, mais ok, bakolobaka. Donc faut oyongolaka mpe baquestionnaire mosusu. Ouais, voilà, Ibrator. Ezaka te mpo baya bafan batuni, après toa censé répondre nango jamais. En tout cas, tozongi na terrain oyo ya Ibrator Mpiana. Ibrator Mpiana, yale. Ibrator Mpiana. Ibrator Mpiana. Mpiana wana ekotaki na nzoto na yo ndenge nini? Mpiana eza kaka ta mosusu tokokola Wenge pene enveloppe biso. Donc toko passer jamais na génération Wenge. Alors nga mpe nayaki na banzembo ya Wenge na Noël sepela. Amina lula ya okala po tolingana, mama nalela mpe na Clara po alobelela yo ye. O Alex otima ye, nakokaka te komona yo. Eyimba. Ozwi mosusu, ah, Ibrator. C'est-à-dire wana papa chéri so azoyemba. Donc c'est-à-dire eza babiloko mo boye etikala biso na mitema, na mitu. Sikoyo jour mo boye nakendaka concert mo na Alvalade ya papa chéri, neti ka invité na batama nanga na kwa mponga taka nazala un mo naa na States, me na batami mponga na moto ba concentration ebele. Na batami na komi nzoko batimbele babi: "Ah, papa chéri, petit no azala bani?" Ah, nga sikoyo nayebi teke papa chéri akoyeba peke petit ne petit ne amona na micro. Papa chéri akati nga dose to wana, grand chanteur ya Congo na bi. Oh, papa chéri expose nga boye na monde mosusu, na pays mosusu. Non, etutenga akoya na mati ba papa chéri azwi micro na apesi nde balobaka ya mosusu bakolekisa na micro moko boye ya mission na ye. Apesi nga: "Laissez les enfants s'exprimer." Bon. Asimbi micro boye te, bravo, apesanga baéloge oyo to ekoka opesa. Mpona ngai ezalaki passation mpe ya bapouvoir mosusu, poso bagrand bazondima, bagrand bazopartage énergie positive na yo, eyolata yo mpe. Ntango nazokita wana, bato babi Ibrator Mpiana nesika baje. Après Karine Mokonzi nde mpe moto aye oyebisanga: "Yale, namoni na video mo boye, ntango ti oyemba na motu mo na sala boye, bato mpena okosala eloko mo boye baboye." Nabi: "Ah, ça va." Lokwa mpe nazobule nasala vieux hommage nde asalinga bonga fo nasali hommage dès son vivant. Bon. Dès sa montée, mpo bato mosusu bakoma olinga asala moto hommage kaka soda asili mopepe vide déjà po moko moyemba banzembo. Non, faut tokumisa bato mosusu hommage dès leur vivant. Donc dès lors bazovivre nde aire po apesa bango kozela te nde nde eloko kanzambe kozela te ba. Donc voilà nde nazwaka nkombo wana, ezalaki façon na ngai ya korendre ye hommage. Nde ka balobaka so okomisi papa moko, seki bapapa tufo bandima yo. Omoni raison pour laquelle bapère ebele bandimaka nga na mboka, bamona ndeni nakomisa moko na bango. So nayebi mpe nabebisa ye na moko na bango, mwana mabe. Donc ezalaki façon ya kokomisa baWerrason, kokomisa famille Wenge, kokomisa famille ya bagrand tout, baicône tout ya mboka. Donc baicône tout batalaka na liso mwana biso, eza hommage kaka. Baicône tout batali yo na ndenge ya mboka. En tout cas, merci beaucoup à JB Mpiana, papa chéri, l'homme qui a mis l'eau dans coco. Vie ozoya su Washington, ezali nsima na koya su Washington. Vie na ozela yo, ozela oyo ya lisusu. Oyebi ke voyage no esala ye biso vrai quoi. Le roi de la forêt ozala na décembre na ye te, papa chéri oso ozalaka Ibrator Mpiana, toza na minute aza na Guinée. Minute aza na Guinée. Obiangema wana Ventonet apesi. Le roi de la forêt, toza na Ibrator. Chef na biso Kakol ya machine ya mare na biso Linda Mondele. Vraiment, en tout cas, Ibrator, ndenge ezokende na musique oyo, ozocompare génération ya bapapa chéri na vitesse ya génération ya sikoyo, musique yango ndenge ezokendele, traitement nini oza nango? Te, naza mpena fort desi. Ok. Nyonso epasaka na motu. Moni musique, ntango bato bakomolobaka, bato bakomolobaka succès, omoni moto aza siko prêt ya kosala nyonso. Omona aza na ye na matière te neti Alex Intime, mais aza na bavue ebele, atalamaka fort, ayekola ne mpe mosala yango te, atie kaka motu makasi mpa komoloba komoboya bato. Biso tokutani na moment oyo. Toza na bazakari baba baso te, excuse nga na Oui, oui, oui. na ignore bino te. Zacle, Zacle, en tout cas. Série na bino soki toza boye. nango ignore yango te, botya mpe bapoids, mais série wana ezalaki polémique, ezali nango, mais ayaki na badimension te. Et puis bato banda osala polémique yango, tellement batangaki eloko yango, ezalaki na mwa harmonie. Mais lelo sikoyo eza sikoyo baparvenir waka donc kaka Abimi kaka mbala moko. Abimi kaka boye, bandi kofinga musicien biso. Tuna tana biso, eza mpasi. Motu mpena kovanda boye, abibi concert moko Ibrator obeta na Saitel, nabi naoboma actualité nango, mais a musicien te, abi mpe naoboma pa bomi yango. Abomi pa actualité nango. Eh, donc tokutani mpena na mwa temps moko boye, eza riche te mpona biso. Vraiment. Eza mpe Ah, fierté mpona désolé, biso. désolé, vraiment. Mais on essaye de se battre, hein, toujours battre kaka de faire quand il est chaud. Oh. C'est Soki ça. tolali mpe, tobandi kaka kopleurnicher, pleurnicher, esimba mpe te. Biso toza basoldat, peut-être yango mpe esala mpe biso. Zacle Bababaswe, Mami Ilela, ezalaki na ba Serge en tout cas, Kayembe. ba Serge Kayembe, ba Marc Tabo à l'époque, bozwa bozongisa, ata bozongisa te, mais boorienté. Orientation nayebi te, bo batiki relais na banani? Batiki relais te, c'est parce que net nde na désordre trop. Net na Congo eza contrôlé te. Omoni, net na États-Unis eza vraiment contrôlé, soki odérape, bazongisi yo. Sikoyo net na Congo, bato bazocontrôle yango te. Yango wana sikoyo désordre ekoti. Moto mosusu akotika, azwi micro, boyokanga naloba, eyindi na coin wana, bomoni te. Ah, Ibrator Mpiana, asilakala. Donc bato moko bazosala campagne moko boye Or que bato ya baza censé déstabilisation. Oui, bato baza censé plus ya koteka nde baartiste. Bien sûr. Artiste mosusu okomona minaki aza mpe ya kosilaka nde bokanisaka wana, mais boye eza na souci ya koremonter, ba souci ya kopesa ye makambo, baénergie, baforce ya koreconnaître ye, kofaire koteka ye. Lelo boye biso tokoma tobunda na bacommunicateur moko ya mitu ezanga makolo, na baanalyste moko ya mitu ezanga makolo. Donc okobimisa disque boye, ya bandi olakisa ndenge basalaka clip, mais ye atangani clip te. Ye domaine na eza nini? Toyebi domaine na bango te. Babimi kaka na batiombo na bango kaka boye, bana badomaine na bango bamipesi, mais domaine na bango eza kaka mpo ano analyse badomaine na baninga. C'est-à-dire, Alex ye mpe cadrage wana, yo otanga cadrage wapi? Alex ye mpe omoni te baquestion nini bakomi kotuna ntina bacommentaire, baotuna bato. Donc c'est-à-dire omona moto mosusu, donc bakomi koloba na moto mosusu, akomi kopesa bastise mpe nasalaka kisi ya suki yango, moto to akomi kosala. Donc bato to bakomi expert. Ekomi mpasi. Okozi oyembi mpe danger, bakomi oloba tomoni nzembo neti ya nini oyo osalaki wana, sala boye, sala. Tokomi wapi? En tout cas, voilà. Artiste, bienvenue en Washington DC. Vous êtes sur le plateau de Tombé du Ciel TV. Ibrator Mpiana, ça fait longtemps d'écouter nous sur face à face. Nous allons à Washington DC. Donc, soki bokutani biso, eza kaka te ke soki bato nyonso baye fona memaka bango kaka na Palais de la Nation, donc memaka bango na Parlement. Toboyebaki bwana Washington na kati ya mosala quoi. Ibrator ayi koyemba bason wana oyo nayoki, me nayoki son moko awawa. Ibrator, nayebi te relation nini oyo yo oza nango, nakokende yango na deta mbala moko. Relation nini oyo oza nango na bamusicien congolais, à l'occurrence ya Fally Ipupa na Ferre Gola? Parce que Congo ndenge komotambola bongo mikolo, relation nini oza nango entre Ferre na Fally? Bakomosala mpe faute. Congo, Congo bwana baIbrator mpe bwana baIbrator. Voilà, bati kosangisa makambo bongo, bati kokataka makambo kaka na de grand na biso wana. Bapetits bango mpe bazo aspire kokoma to koleka mpe bango bazali. Ouais, donc so dia bokomokabola bongo, yango moni tokomi na makambo wana. Mais cela n'empêche que question na wana répondre nango, olobi barelation na nga, nga déjà biso awa, nga mpona bavie, en tout cas je ne blague pas, je ne badine pas avec mes grands frères. Donc naza na baestime ebele mpo bango. So otali batémoignage mpe ya vrai na biso Hasele, non, abenganga bon chanteur. So osimbi kota papa Herve, ye kuta bokanga na acoustique na ye ya série ya bacovid wana, bokanga Ibrator Mpiana. Même si, donc ça dit, j'ai de l'estime pour eux. Sikoyo mpasi eza biso bachroniqueur tozokende na makambo yango mabe, to bango mo bamusicien mpe bazolinga ezala? Est-ce mabe sikoyo eza na un na kobeta na fo ekote na biso mpo baki aime bien châtie bien. Biso bamusicien nde bon mabe mpo totangaka te. Omoni biso oyaka donc kaka oyeka mama botanga nayemba bien, obandi oyemba mpe okomi na succès. Sikoyo à force okóma na succès sans kozala na bagage moko pleine na motu, ekomi ke ozoyeba te nini to nani fo ozala na ye, os'entourer na ye. Comprendre na bandino na musicien. Pourquoi? Po musicien soit se respecter, soit comprendre. Neti lelo vago to sibiro, musicien fa comprendre ke te, ah, ndenge tokotikaka ye afingaka musicien, ndenge nini ngai nakotikaka ye afinga musicien? Tokoki kosala ligue moko boye ya bato, to se conscientiser nano ke non te, keba, bato moko boye banda otala biso na TV, bango mokomela biso bastar te. Bato moko banda otala biso na TV, banda orespecte, mais lelo akofinga mpe mare na yo na TV. Bon. Eokende wapi? Bon, tosalaka bafingi nga te, mais totala na oke bafingi musicien. Seke moto wana afingi akozongela yango mpe. Bafue na bamémoire ya bato bakufi, bawei, baartiste oyo bakufa, bafue bamémoire na bango. Sikoyo soki bamusicien bamona cas normal, non, namona mpena te. Grand mo atelemi abi e alerte rouge, plus question ya ofinga musicien. Monde ba musicien en danger fait Chaka Congo akenda. Musicien en danger ezalaki kaka teke musicien aza na mpiaka te. Musicien so aperdre bavaleur ne na mboka, musicien en danger, artiste en danger. Sikoyo bato fo bazwa alerte wana, bamona na bagrand fo bazwa alerte wana, mpo biso towana baagité peut-être, towana monoko oloba te, towana mapete wana olobela te, mais nga na kondana kote wana, bagrand fo batelema na ah oui, polémique ebanda ozala, mais banda ozala boye te. To mettre fin bacommunicateur, bon, topesa mpe bakombo, baza bakomine nani, bacommunicateur. Communicateur olobaka mambo ya kocommuniquer, mais bakoma ofinga ndeni. Mabe nde ezokende yango wana. Tozobwaka mpe bango, tozopesa bango bavisa yango. Moni sikoyo tema tolona mabe, tozobuka mpe mabe. Totika kolona mabe. Totika kovaloriser. Totika kovaloriser makambo. Ezokisaka biso moko. Ezozokisa, parce que namoni artiste Fally Ipupa auti kosibir mabe makasi na bato oyo apesaki valeur, amemi bango na Poto. Biso nyonso olobaki: ah, asali nzela ya bien, apesi bango valeur. Mais kaka bato wana bauti Poto, bazongi, bakomisi kofinga ye. Mais mutu oyo soki asalaka mosala ya bien, bakobetela esu maboko ndenge nini? Est ce artiste akozala na facilité amema ye lisusu to ekozala kaka Fally te? Mais Ibrator ayaki na 41 musicien na États-Unis, ndenge balobi, mais na studio naye kosurprendre kaka yoyo moko. Bacommunicateur, namoni Christian te na kati na omona Christian, ah, namoni Christian te, le secrétaire, namoni bango te na 41 musicien wana. Oyo na bango baza wapi? Te, bon, 41 wana bazoconfondre wana. Eza toza na voyage moko boye. D'ici là, soki tomartela yango bien, toclore bien masolo na bato na biso, tozala na Autriche, si Dieu le veut. En tout cas, bafanatike oyo bobengaki nga, oyebisi nga na tuna Ibrator Mpiana, 41 personne wana baza wapi? Nga mona gangi na bi 41. Yango ye mbango. Yango na ye mbango, mais c'est les conseillers. Awa te, awa te, eza ya mboka mosusu. Et c'est les conseillers, nous sommes avec Ibrator Mpiana. Donc conseiller Eric, nous sommes avec Ibrator Mpiana. Tobeta nano mwa masolo ya musique. Ibrator, nakoti na studio, nayoki ingénieur de son na yo, monsieur I, ye kaka komona monsieur I, eza très compliqué. Natuni ye mpena Mr E elingi kolakisa nini, mais alobi eza kaka E. Donc totiki mpe kaka na E wana. Nayoki bason oyo obimisi, bamélancolisme obimisi na nzembo oyembeli Christian, on dirait Mayday. Christian Mokwa, Mokwa. Mokwa FMI. Christian Mokwa FMI. Tokosala nini? Nayebi te soki tokotia sponsor officiel place wana te, tokosala ndenge nini, mais esi tokotidia na kati ya bien yango. Mais nzembo wana, nayoki bathème wana, nayoki batexte wana, Ibrator, mais nakoloba teke eza copyright, nakoloba teke osali plagiat, mais eke na batendance ya Mayday. Obulaki nini mpona Mayday ya Fally Ipupa? Bon, soki eke bongo, soki euti epa na yo, merci. Déjà eza nzembo ya coup de cœur na nga. Je sais pas, peut-être na kozanga koyeba, kolula, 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 après ememi nga direction wana, mais nazalaki kocibler yango mpenza te. Mais peut-être émotionnellement, ntango nazoyemba, nakomi kolinga baémotion ya yaka na biso asala. Je senti qu'il a quelque chose. Soki azoyemba, bato batelemaka. En tout cas, il y a des gens qui qui chante. Na motema mpe nomona so moto aosala ata challenge na ye, omona moto azose caresse, donc neti makambo. Bon, nga mpe sikoyo na mpe moto ya ya mitema. Pota façon nayemba, fozoka. Bon. Comme nayemba na nazoki yanga, nazoki Kristo, je suis blessé, tabakimba mama na Joyce, nazoki Alex Ntima yaya, oza alcool naturel ka osanga pota, naza animal domestique, naza sauvage te, mare apale obengaka nga baka, ozalaki oloba na nga oza mira ya Chine, lelo yo wana okwei, otiki libulu e muzika nayokelaka matolo soni te, Clara ayokelaka Alex soni te, kasi kobondela moto olingi, pourquoi ozoyoka soni, mama na ngai? Ngai na ndo oyembaka boye. Waouh, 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 yoka son ya kitoko, Rachel de Clara et puis Sephora de Clara, bambote na bino. Sephora de Clara. Oza na artiste quoi, donc voilà quoi. Nga biloko nyonso to ya bien ezali, et puis naza so na biloko mosusu oyo nayibi su kota bagolo mpe susu. Nga nasala bongo, bavio baosala succès po wane bazoyemba thème nini, bazoyemba bamélodie nini. Nzembo moko eza wana nayembi ya parking. Parking ya bajogo. Fabrice Kitambo. Fabrice Kitambo, ayo oza na temps. Fabrice Kitambo. Kitambo yo ti awa FG kona. FG. Oh là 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 là. Dieu merci Badinga. Nayembeli. Donc, voilà, bato quoi. Bayembeli ye nga nayebi te Fabrice na nzembo nayebi Fabrice bayembeli yo, me nga nayembeli yo. Mpo nasala mpe bato nga so toyembi no nzembo na toyembi no nkombo moko, ezala prudent mpona obeta ngo na ndenge akanda. Donc nde na bato to bayembeli Fabrice, merci, mes respect, mais so bakutani na nzembo wana komona parking. Disque ezobima kala te, yo luka noka nzembo mo parking. So si soyoka boro ya FMI, kende oluka parking. Oka mpena nzete mbila mobimba te telemi na coin, jamais pesaka sango ya matanga ye, kasi selindalala moko nde epanzaka sango ya mawa, ndenge susi epanzi sango ya bolingo. Alex, yobengaka nga bébé. Fabrice, eske soki apembe ebimi na motema, love ekomi mobange, nakoyebisango, nakoyebisa na Jobour, nakoyebisa Washington mobima, bayoka mawa na ngai. Fabrice, oh Fabrice, lipate ya bolingo gitamvue, kopesa te moto mosusu, fulu babwakaka sentiment eza wapio, bato maboma mbele batuntukaka, eh? Simbisa ntaba mosuni pondu te, Alex cofasedaka volant, kasi bolingo te, mokolo koya kozwa ekobota makambo e. Naza nanga moto aniongo papa, naza nanga ofele, naza nanga moto aniongo Alex, molimo ya Nzambe nzoto mabele oyo ezanga kaka bolingo no Clara san eza lokola basasine futur na yo eh. Tia tolia na se, toyebi te na lola soki Nzambe akopermettre tolingana kuna. Artiste. Mawa. Yoka ba chair de poule. Oh là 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 là. Donc les Gaulois ont leur parti. Les Warriors ont leur parti. Tala sima zonga moko. Benji style. Ils ont qui vit là. Waouh. Ricardo Ngandangai. NJMM. Waouh. Canadien Koyate. Canadien Oh là là Koyate, là là. Napesi petit na ngai, la grande star danseuse Bastos. Bastos, Merveille. Merveille Merveille Yamado. Yamado abina bina. Atika kobina na défaut. Ntango natali mpena mopanzi wana, namoni bango, et puis le boss Victor Bosokwa tozala séjourné na Canada. Victor Bosekou. Na congé atala petit na biso. Ya Jonas Messi, Ya bambote Jonas no ya Messi. mwana. Le gouverneur de Montréal, Yves Yenga, le gouverneur de Dallas, le gouverneur de Texas, Yaya Et puis Kenzo. napesi ba bon dimanche déjà, lobi déjà tozala déjà dimanche, donc ba bon dimanche na pasteur na biso Denis Lese. En tout cas. Prophète. Pasteur Denis Lese. Ibrato. Hey! Namona ki on a Denis Lese. Ouais. Ah, mais bino bozo compliqué ba donner, hein. Comment ça? Pasteur Denis Lese. Nietzsche. Mais c'est pétage. Johnny. Time, bozo compliqué biso, c'est comme si pasteur Denis Lese azokota beaucoup plus na makambo na bino ya musique. Poids nini oyo azotia bino na mwa musique yango? Bon, là je sais pas. Nga napesi ye mbote étant homme de Dieu. L'homme de Dieu, pasteur Denis Lessie. Soki na ba problème, soki na ba nini, ya moko ba conseil na ye ezalaka bien mpona biso ba artiste. Bon, normalement baza nde bato biso faut tocourtoyaka trop. Ok. Voilà. Babi na bato na bino te, babato na biso. Mais bino bamusicien mosusu bakoma kokima bango. Comment ça? To bamusicien mosusu bamona lokola neti Denis Lessie azalaka na baparti pris, bakoma kokima bango. Bamonaka neti. Bamonaka neti. Makambo bato mosusu na oloba mpo. Donc mais yo wana pasteur na yo mpena, parce que namonaki yo mpena na église. Te, c'est-à-dire déjà nde toutaka mpena bande na biso ezala Matete. Donc terrain, territoire na biso, toa ressortissant Matete. Parce que so towana mosali ya Nzambe oyo Congo to monde mobimba yebi, yaza, il en fait partie. Donc eza fierté na biso na ya ONU. Et puis pourquoi pas te reconnaître ba potentialité Nzambe atia na kasi na ye. Ebele ya prophétisa esalama. Donc hormis makambo bakomona na bacaricature oyo balinga kopesa ye, nga namona kote wana te. Ouais, voilà, peuple congolais, tolongwe, même ngai pe na makambo oyo artiste auti oloba. Nga nazolongwa kaka, bino bozo comprendre, mais nga na olongwa kaka. Nga pe na longwe, nayebi ke na longwe te ndeti bato nde bakasa na longwe. Pe fièvre na bi Alex esambelela nga. Je suis. Donc nyonso kaka ya malamu ekosalama. Nayebi ke yoza moko wana portion ndambo ya Nzambe na kati. Vraiment. Vraiment. Tosala déjà interview ya makasi na pasteur le prophète Denis Lessie, ntango ezalaki ndenge eyindaki awa, bana Wenge bayaki mabe. Napesi mbote na Fabrice Kombo, le boss, l'aviateur. Fabrice Kombo, Fabrice Kombo na bandeli lisusu. Fabrice Kombo, Fabrice Kombo abakisi lisusu meka vibrateur abakisi. Awa toza na Patrick Tiangani, abakisi Patrick moto na Tiangani ngai, et puis abakisi Duma antivirus. Donc yo moko oyebi. Ouais, voilà quoi, Clara Et Boulaya. puis nabosani te, Clara alimbisa ngai, nabosani Kombe Boya. Kombe Boya. Ibrator Piano. Baninga bazotia badati. Europe wana eyinde. Baninga bazotia badati. Yo po banda musique yango pe Mais est-ce que kala. baza baninga? Baninga, c'est-à-dire ba génération na yo bazotia badati wana. Génération na eza nani, nani, nani? Yo la classe na génération ni. Moi, je vois. Classe biso na. Génération eza 25. 25. Génération na 25. Kasi boza na génération mona ba Ferre na ba Fally, génération moko. Ah, kasi. Kasi on lobi te, Fally atie date, Ferre atie date, Héritier atie date, Fabregas atie date, Bina Filé atiaki date, Mais toi, Beckham niveau mpe atie date. Ekomi makambo ya niveau. Nani? Na Siko, so, ba, nga na otya date te, nga na otya date, nga na olinga na beta. Yo ozolinga obeta. Mpo so otya date, okotya no date. Okotya date, Yo na mobeti date te. te. Ye mpo okotya no. Ok. Oyebi te. Te nayebi te. Tya no, eza bakanga te. Yo ozomona police mabe. Eh, monsieur, come here, come here. Come on. Oyo okangami mpo oyo otya date. Bakanga moto te. Yo sikoyo ozolinga nde Nga na obeta. otya date te, nga nalingi nabeta nde. Oh, sikoyo okobeta ndenge nini sans date? Nga sikoyo nabeta sans date. Eloko ya compliqué yanga mwana. Bana Na otya Congo, date te. Eh, bana Congo balingaka Ba faux boye. date eza. Bana Congo balingaka boye. Donc, Alex. bazwi date te mo- Ba faux date, eh, Ba faux date. Ba faux date ezali. En tout cas, tozongeli bino awa, toza na artiste Ibrator Mpiana. Azo kopesa biso ba valeur pena. Moi soki oyambi artiste, apesi yo ba valeur na yo ndenge comme il se doit. Opo il faut ozongisela ye ba valeur na ye, ba valeur oyo tozongiseli Ibrator Mpiana. Merci. Nayebi ke bauti koyamba bakonzi awa, bauti koyamba ambassadeur de la culture Koffi Olomide, pas ministre, mais ezalaki na journaliste Mathieu Bonche akendaki ayambaki ye. C'est comme si Koffi Olomide a contredire ye kaka na ba message na ye. Question nyonso ba opposer, alingi ko répondre te, mais azozongisela ye kaka, azo contredire ye en fait. Bino étant que ba artiste, nayebi te soki oyokaki yango to oyokaki yango te. Est-ce que ko wana ozwaki yango? Ndenge nayebi ke nayebi yango. Te, nayebi koza artiste. Naza mosika te. Eloko emati, Natala na internet, ecircule na te. kati ya toile. Nalobi te koyebi, mais nga nazo expliquer yo acte oyo Koffi Olomide asalaki, notre légende, ya ko dénigrer chroniqueur oyo aye koposer question pour promouvoir makambo na ye. Ah, il faut natala ngo, il faut natala ngo. Il faut tala ngo. Il faut natala mpona kojuger eloko mpenza nayebi bien te. Peut-être question ezali mal formulée. Peut-être quand na biso biloko mosusu soki tozo Okozala kotanga mpe, mais faut se recyclaka, se mettre à jour na mosala oyo, mpo mosala oyo ezokende mpe na vitesse mosusu. Donc biso tolingi kaka kotikala kaka komona so oyekola ye D6, otikali kaka na ki D6. Peut-être earrange mpe invité na yo te. Mais peut-être mpe ye azalaki ne bien, mais peut-être vie azalaki mpe na baproblème na ye mosusu. Voilà, nde tosisa baréunion. Bon, peut-être toyokani te na réunion, peut-être naza na mwa saut d'humeur, peut-être, peut-être, peut-être. Donc il faut natala mpona bojuge bien. En tout cas, Ibrator, merci beaucoup. Mais so esalami bongo na corporation na biso musicien, batiela biso kaka na se, po biso vraiment tokenda de pair na bino. En tout cas, merci beaucoup, Mathieu Bonsier. Et surtout Mathieu, c'est vraiment un frère. Azalaka ye na oswando tia. Nani? Bakali. Bakali. Yeah. Donc En tout cas, voilà quoi, nous sommes là avec Ibrator Mpiana. Ibrator, tendance ya tendance na yo, soki ozoloba philosophie na yo, bato balobaka beaucoup plus ekendaka na Jean Goubal. Vous êtes de la même famille ou comment? Et vraiment non, je pense que peut-être pour toi du Kasaï, Bakasaï balingaka mingi makambo ya radical. Trop radical, tolinga bêtise pene ebele te. Et puis une fois ntango nakutani na ye, ah, bon, eza kaka bago po moto mosusu bakotielo mpe papa Jean osanue mpe, parce que so oza moto olingaka livre, olingaka boyebi, okóma nde kutu nde idole na ye. Okóma na idéologie na ye, mpo aza moto moko, place azali nyonso eza enseignement mpona. Donc ntango na courtois basérie na courtois ye, nde na yo omona binaki ayebisanga: bino bozali na bwato me bozangi nkai. Ah, vieux, point oyo te, nayoki bozoyemba bien fort, po tokendanga na Ombakola ya Quartier Latin. Tozoyemba fort na quartier, tobi te fo tokelanda mpe jo wana, po toanda oyemba mystique mpe ka neti, po biso tonda oluka biyembela mo boye, oyemba neti neti mama botanga te. Donc oyoyemba boye na père no moko, atali na père na bino mabota, atali o nga kama nakota mwana da ondima te. Donc sadi tonda oluka mysticisme ya musique. Ntango toki kocourtoyer vieux, naloba biso bozali na bwato me bozangi nkai. Mpo ani aloba ebongo, abaki so na bi boyebi verre oyo etondi, babakisela yango eloko te mpo esopa. C'est-à-dire nalakisi bino kaka bwana bavide, c'est qu'il faut bokende kocombler bavide wana, bokesa barecherche, bokende oyokaka, botangaka, boke kos'archiver na badisque ya kala, boyokaka mpe et puis bolongola musique oyo bomesana koyoka, bokeyoka oyo boyoka te. C'est-à-dire à part musique, hormis musique, nalinga philosophie na ye, mpo nga nasali mpe latin, latin philo. Donc résonance na ye, raisonnement na ye etikanga fort. Donc nayibaka mpe mwa quelque mayele pana. Vraiment, bafan Makambo nalingaka yango, namona pa na ye. Makambo napekisa bato basala yango, namona ye pa pekisa. Ya solo. Makambo nalinga bato basala, namona ye pa alinga bato basala. Mais eza, nayebi soki eza contradiction abi, mais pourquoi bozobenga moto oyo aza grand musicien, oyo aza bon chanteur, wana aza grand chanteur, aboyaki babiloko wana? Bato yana biso, bato soki batangi te, toyanda okutana na baquestion ya boye. Ngai so olobi mo oyo eza na nzela te, déjà partir so moto aoyeba mo déjà te, aotunelo question. Talaka bato mosusu, talaka na mboka na biso, que ton nom soit sanctifié, elobama. Notre Père qui est aussi, que ton nom soit sanctifié, elobama, elekaka mpe moto mpe alobaka na moto problème te. Siko toyebi te Nzambe azwa yango ndenge nini. C'est-à-dire nga mpe so otuninga question, déjà moto atangi te azwa atuna moto question grand chanteur. Donc basalaka bajeu de mots mo boye mpo baluka polémique moko boye. Alors soki olobi mo mpena oyo ekoki, discussion ebanda ozala te. Mais ka otuna ngai mwa question mwa bongo, le grand chanteur, mais kotuna kaka bongo, formule bon, ata ndenge oyo olingi kaka, tuna nga. Artiste, toye awa mpo toyeba classement nini oyo oza nango. C'est parce que yo oyembaka danse, bato bayebi koyemba. Merci, so yo moto olobi yango. Na classement na yo, ndenge oyembaka wana, bagrand tout bazofélicité, bazobetela maboko, oza classé parmi le grand chanteur ou oza classé parmi les bons chanteurs? Kombo eza yo moko mibenga te. Somoni yo yo moko mibenga Alex Ntima, Alex Ntima, oseki okomi neti obeli liboma to ndenge fo babenga konde Alex, regarde Alex Simba. C'est-à-dire nga nakoyoka elengi bibo obenganga kombo wana, obenganga ya bon chanteur. Oyo nayebi, so nalobi yango ekóma mpe makambo ebele. Ya solo. Mais oyo nayebi kaka ke bagrand chanteur ezalaka te. En tout cas, merci beaucoup Ibrator Mpiana. Donc, comme na suka émission na biso, na évité comment est-ce que vous avez trouvé l'émission et puis vos dédicaces? Napesi mbote mingi déjà. Merci beaucoup ndenge osali déplacement makasi, oza moto ya baaffaires, mais otiki mpena makambo ebele oyo otala farno. Et puis nakosenga da osala biso promo mpona album oyo mpe nzembo na kobimisa oyo kaka oyo oyokuta mote nabwaki mamo. Nayoki. En tout cas, merci beaucoup na dédicace. C'est-à-dire, so osali biso mpe promo, esala bien, otiela biso makelele koto na monde américaine, esala biso bien. Voilà, bambote ebele na Patrick Tiangani, na Don King Duma, Lasconi Mbunza, Hugo Kolo, et bonne guérison à maître Chameau Lesedji na tozwa kumbo makasi, esali biso mpasi. Donc champion Kiwaka yebi mama oloba et CG Christian Okonda, toi-même tu sais, dans pas longtemps ndeka balobaki o date, o date, bon, ozwa date, o date, o date. Nga na kotya date te, yango naboyi mpe kutu makambo na saso nde nde bajeune basala nga na okebeta nde. Merci beaucoup, mes amis. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de Donc, base de la disque, na bango, deuxième volume, c'est pas sorcier. C'est pas sorcier. Bakozala jamais dessus. Déjà, bakozala premier single ya nzembo toyembela Christian Moko FMI. Bambote place. Nayebisi bino, c'est pas sorcier. Parti nga nayoki bana Congo, bana mokili mobimba. Ndenge masano babanda le monde entier. Wow. Merci. Musique kitoko. Félicitations artistes. Nous sommes vraiment arrivés à la fin de notre émission. En tout cas, le temps pour moi de dire merci à Clara Boulaya, merci à l'ami fidèle, donc merci à Dani Sentima, Sylvia Moulamantima. Nous sommes là. Nous allons aussi remercier Rachel et puis Sephora, bino bozakona ba mbote na bino, tokobosana te Gloria mbote na yo et puis Christelle, voilà quoi, avec nos fils qui est là, Sevia Moulamantima et puis Jordan Ntima, bambote na bino, vraiment, merci beaucoup. Bana maison mère, pour la yo maison mère. Bana maison mère, bino merci bino mbote. Merci beaucoup. Oh, Tima, Alexa Tima, Tima, oh, Alexa Tima, nzambe kutu moto asala motema akoma ne kokamwanga ndenge nakomi so yanga cercueil ofandaka yo moko naka te ya Werrason zara eya Werrason oza totombolaka bango. Merci. Totombolaka loboko, tombolaka liboko, tombolaka loboko, tombola loboko oyo namoni bino toyemba sikoyo. Bonjour, nous sommes la team Lily Decoration. Notre staff est basé aux États-Unis d'Amérique. Nous sommes là pour vous offrir nos meilleurs de nos services pour vos événements mémorables et inoubliables. Faites-nous confiance, nous sommes disponibles 7 jours sur 7. Merci.